Rubanda Kolanda chaque lundi de 16h30 à 17h juste. Yo ozana posa ya délivrance na ba domaine na onyonso ko zangisa te émission oyo. Elongo na votre humble serviteur apôtre Papingemu, la sagesse du pauvre. Émission oyo ekotalisa yo ndenge nini ko réussir na vie na yo. Ndenge nini Satan na bakadi mpemba ba okoka kolonga yo te. Yango korataka émission oyo te okozala édifier pe ekopambola yo parce que le temps de miracle n'est pas encore passé. Shalom peuple de Dieu. To komina ngonga na biso ya émission na biso essayer encore. Benga déjà bana bandeko bozala ebele. Pambate lelo tozo shamela et jambalo la ko visiter yo bisika ozali. Na yebi que ça fait déjà 2 ans on a zala qui sous sur le na ba chaîne vi musala on a bandaki ko sala ya nzambe et sengaki kena meka ko zwa moi temps moko ya ko préparer single moko oyo to komona banjembo nango et puis ko bongisa musala na nzambe et lelo tozali boso na bino bana na nzambe tozo banda émission na biso tozo sambela avant to banda émission na biso o santo alola na pambolo poza malam yo moto o sepeli na moment o tozala liboso bandeko o bazolanda biso na batele na so sambela pona ndeko noso ya zolanda biso oya zwami na mbeto hôpital na ndako na mutuka na bisika noso na basalo na bango Zamba lola visiter bango na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, émission na biso essayez encore meka lisusu. Peut-être o meka kana mayele na yo, o meka kana mbongo na yo, o meka kana bozwi na yo, o meka kana famille na yo. Mais lelo to lingi to yebisa yo pour réussir le Seigneur meka na nani. Et sous thème na biso o tozo partager lelo ezali change ta position et Dieu changera ta situation. Bien-aimé, malgré tout ça propre, malgré tout là la banda quoi bien, aussi longtemps tout ça na bon moi, tu as pas situation où il veut senga to résoudre yango. Et ba situation wana et dépendre na position na biso. Position ya mutu mususu akanisaka ko silisa ba passe na ye po atanga trop. Maintenant Nzambe a isolé. Nzoka nde soki Nzambe asalaka banzete te science botanique n'ingake ezalate. Soki Nzambe asalaka banyama te science zoologie n'ingake ezalate. Soki asalaka mutu te anatomie n'ingake ezalate. Mokomona moto na kozanga koyeba ndenge Bible eloba mon peuple périt faute de connaissance abando chia elike na babetidi na ye. Nzoka nde Nzambe azwaka dans le néant atomboli. Nzambe atalaka betidi fete te. Nzamba tala ka famille o utate, nzamba tala pays o zati, mais nzamba tala attachement na yo, considération na yo vis-à-vis à liloba na ye. Tozo tanga liloba na nzambe na mokanda ya Ephésiens chapitre nango 6 verset nango 10. Ezana ndeko moko oyo azalaka antichrist na kombo ya Saoul. Mais ayaki kokutana na nzambe et tango akutani na nzambe nzambe ya lola ayebaki ko benga ndeko oyo po ate ya biso bapaye et ndeko oyo azoloba na mokanda ya Ephésiens chapitre nango 6 verset nango 10 alobi au reste fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force toute puissance, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les autorités, contre les dominations plutôt, contre les autorités et contre les princes de ce monde des ténèbres. Bien-aimé, awa, ce qui te l'a dit matangi oyo,
bazotalisa biso déjà situation na position. Awa Thomas Paul azoloba na bandeko o batikali. Tango azoloba au reste, c'est que zana bato mususi babeli, bakufi, ba mususu bazui ba problème, ba mususu bazana ba boloko, ba mususi bazui ba malade. Mais alobi na yo oyo zana na bonne santé. To pe na yo oyo kufi na nute. Thomas Paul azobendo matoi. Alobi fortifiez-vous dans le Seigneur. C'est-à-dire position na yo o se fortifier kati na nkolo. Ozala moto ya losambu. Ozala moto azozela lisunge pai na nzambe. Ozala moto tazozela lisunge na gouvernement. Pamba te bato ebele. Lelo baatalela kaka union sacrée. En tout cas, na sambela mingi pona mokonzi mboka. Pamba te aloba que Dieu soit roi au Congo. Mais union sacrée sans nzambe osala eloti. Tango déjà mokonzi mboka zoloba que Dieu soit roi au Congo. Et bon bateau ba osala na ye. Ce qui va changer nzambe te eloko ezate. Mokomona moto afandi asambela raté eloko mogote azozela nini union sacrée. Mais laisse-moi te dire ce soir, bien-aimé dans le Seigneur, ce qu'on va réussir na vie na yo, ce qu'on va bika na malade na yo, ko tche likia na baminga ngate, ko tche likia na famille na yo te, ko tche likia na kitoko na yo te, bitumba tozana ngo, bien-aimé eza bitumba ya nzoto te, eza ya matila te, na kitoko, na vrai chéri, ba obalanga, neti lelo bato ba chanja ba mode. Oyo ba benga maman mukolo bébé. Babenga papa mukolo bébé. Oyoka yonde motema nanga. Mais jour basila nako babeba naka. Comment mutu oya zalaka motema na yo alungwe me yo tika na bomboy. Bien aimé dans le Seigneur, changer position na yo. Banda ko luka nzambe na vie na yo. Banda ko mona ke sans nzambe yo sale lokote. Pamba te bitumba tozana ngo eza bitumba moko spirituel. Ce qui moto azali condamné dans le monde spirituel, dans le monde physique à cause de l'esclave, à tout salaire fort, à tout travailler, à tout le riba français, chiaba maquillage, chiaba cylindre bo chiawana, chiaba kabelo, bien aimé ba nokuta na kana ba triception pour déception zamuki. Donc sans ambe mutako sale lote, tala bisika yo vani position no tale la hanani. Ma sœur otale la nani, papa na yo ezana bandinga pe bazalaka na ba papa lelo papa kufi batikala ba orphelin. Eza pe na sœur moko azalaka na papa lokola yo lelo aza orpheline. Mais ezana tata moko akufa kate, le Dieu qui m'a ramassé au village. Nzamba lokotanga ya na nga. Akomisinga musali na ye, ba consacrer nga lelo na Nishasa. Lelo pe na komi utile na société. Bien-aimé dans le Seigneur otale la ranani. Ntoma Paul alobi boye. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Bozana situation moko, bazemi sarabino bobala raté. Bozana situation moko, bino boku faka ba locataire. Bozana situation moko, bino bozora misala, mais salaire ya kokuta malade. Bozana situation moko bizarre. Bozana situation moko, oyezo pesa bato esengote. Ba pesa bino déjà combo. Bapesa bino kombo botika ba locataire banda ba koko na bino mais ça na tata moko soko changer position na yo obandi ko talela ye tata wana ko longolo na ba loi établi ako banda no via sika. Bien aimé dans le Seigneur na lingina yebisa ndeko moko changer dans nos position na yo bando banda ko talela famille na yo basunga yo combien de fois bando banda ko talela ba chéri okutana na mibali combien basundola yo bando banda kotala mayele na yo combien oyo zu misalate mais ça na tata moko oyo lokotanga na mboka ndena telemeli boso na yo na zala semi lettré na suka na 4e première na yamboko na 97 moto moko apesa na chance ko bonga zati ba oncle ba jija beaucoup tunazonga mboka ba ebisinga ba bibo to atanga ta ko vivre na Kinshasa te mais oyo zo mona wana ba na image des églises mère nanga na ba paroisse et lelo na salaka lelo na silisi licence na nga na ipen lelo na za quelqu'un pourquoi ba teyanga verset moko Matthieu chapitre 6 verset 33 cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu toutes ces choses vous sera données par dessus donc biloko nous faisons le quoi matabis ngana lobi non
Il faut penana kanganzambe so nzamba akosa kana kanelo kuta. Na bandi ko luka bokonzi likolo. Na tamboli lokola chrétien. Maman no so maman nanga, papa no so papa nanga, na lobi na kolinga kinoise te soki na futi mbongo te na famille bango. Na mi pesi discipline. Na tamboli na vie à masumuti. Na zalaki vrai chrétien. Par rapport à l'autre, comment on a ba chrétien na quatre église. Différence te na bata boîte. Soko tuniye azo confondre les causes à la propre na kotia biloko ya Jézabel biloko ya Delila ne koti na l'église le long même ba musicien chrétien ba tourner ba clip na ba kola tozo yeba te wapi tiel to yeba te wapi chrétien même biso ba pasteur to comment préférer to te ya mutu voyager bala bota mais ba te ya ba tout sous vérité te mais ngai la sagesse du pauvre moto bakino baboyaka bakinoze baboyaka na bala bango po nazalaka pauvre nazalaka ne lokote mais Dieu m'a ramassé pourquoi na changeaka position nanga na yebaka na tangate elongo na Yesu na koko réussir na yebaka ke ngana uta na famille moko pauvre na uta na ngana 400 km à Bandundu-ville donc na uta na kata mboka vers ba côté ya forêt équatoriale le kola na ye capitale famille lobi ngana ko bongate ifuna zonga mboka mezana tata moko bateinga na luka bokonzi na ye mutu keza matabisi voyage za matabisi libale za matabisi pambata loba l'homme quittera s'attachera à sa femme et ça un impératif l'homme quittera na tia maquillage na tia te mobile a quitter na otika mipende na ngali banda te po mobile ani nganga pona mipende po kwanga échantillon yaya ba échantillon et pesa un message pour bazo kwango bakanga post bakasa bien ya mozo mona lelo ezana ba ser mosusu ba sakaneli le bato ba la ser morobo soki moto abalaka pona mipende nde ba branamis batula soki moto abalaka poka na bakabelo nde belé ya batata ya lembelembo batiaka bakitambala na mutu nde batula mais na lingina yebisa ser moko na lingina yebisa frère moko changer na position na yo quel que soit malade ezwa yo tango mulai quel que soit kozanga ezwa yo tango mulai ata bafutaka yo te atozola na ngali bana mboko kangama atobotaka te bien aimé ngai la sagesse du pauvre na changera position na nga lelo na zona jali nazo senga na régie bazo tshela biso nzembo moko telema ko banga te eza moko na kata ba na kata single nanga nzembo na tournango na te ya tshel moko na nzela campus na mutu ka bongo mutema lelo tshel wana changer position atiki ndumba tshel wana lelo aza na Australie ye muta produire nga album oyo na tournango na ndaku na ye la nano telema ko banga te yo po changer position na yo nzamba sokola yo nzambe oyo kapel lenga vie mwana nzamba a dépendre na beti de fête a dépendre na union sacrée a dépendre na ba discours ya politique te mwana nzamba a dépendre na bonzambe nzamba loba kozona putula tomboli yo ata bato basundola yo aza capable atombola yo il est le médecin par excellence nzambe wana kosaka te soki na régie bazolanda biso batieli biso clip oyo ya zembo telema ko bangati na bandeko fortifier bandeko nyonso bazalaka na ba problème lokola nga bato basundolaki ke nzamba ko lokoto atongoli yo etango zolanda clip ozo tinda bana basomba déjà ba unité kala mingi tena lo fongola téléphone nazo sambela pona yo bien-aimé nako sambela pona yo zambe ya lola ako visiter yo nazo zela régie boko yiko tshela biso clip ya telema ko banga te clip wana otala clip wana chiel muta sponsoriser yango benga na famille na ngana na photo yume ni usila bateki na sobazali na ngoyo ba benga na ki kabisa ba ko swanda na photo ça va ma sœur ko banga te ngamba telema ko banga te Yesu azana bomo telema ko banga te akolongisa yo telema ko banga te Yesu azana bomo akufila kiyo nakomba ya kolongota akolongisa yo ata bapa seleki telema ko banga te Yesu azana
nakomi mwana na yo yo wana na mbeta lopitalo kati na pasi elika esili talela yawe azali zambe asimba elamba ya Yesu makila etika kotanga zimela kombo na Yesu etondangu ya bikamwa tilima kobanga te akolongisa yo ayota papasi tilima kobanga te Yesu azana. J'ose croire au comme on a clip on aussi les sayango peut-être na YouTube na biso lobby déjà YouTube et vous allez opérationnel au koyeba kokota na YouTube nzembo moni wana eza moto position na ezalaka ya kindumba ateka nzoto na ye baninga ba oteka vida ya préféré ateka nzoto na ye baninga ba oteka bakwanga ya préféré ateka mipende na ye nzoka ndeki ndumba eza na valeur na âge na 16 ans au trouble ba veno soko lati moi jipe moi mi pende za moi matame za au fur et à mesure aux la mkoba âge zo poussana 30 ans ba peta 16 ans ba yo remplacer yo otuli mais za na tata moko ko peso mubali eza na tata moko ko peso kimia eza na tata moko sika ba médecin ba lobe sili mais za na tata moko aloba na nzete bima na singulier nzete bimi au pluriel et qui signonso basala rango na bakasa basala rango na ba fruit basala rango na banzete nzambe azana ba pièce de l'échange nzambe azali na ba pièce de l'échange et ba lobi ba reine yo baby nzambe aza capable à changer yo ba reine nzambe aza capable à changer makila na yo ba lobi ozana diabète à vider makila wana to ya sucre lungwa nzambe aza capable à changer au barin, à changer au batron. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Présence dans un miracle. Et ça témoignage vivant. Position au tal et la ranane. Bando bani lambe la mibali ba fumwa. Combien de mibali si batikio? Bando kabela mibali ba mbongo. Combien de mibali batikio? Papa, maman, zamba loba, mobali nde azwa soin ya mwasi. Mwasi atosa mobali. Mais on a qui chasse comme le contraire. Nana tuli, à quel moment compte ça les balles. Changer nos positions na yo. Pour pas zone à valeur na les balles, il faut pas balle yo ma chère. Attends au lambi biloko. Attends bando là les pas mobile. À cause qu'on a valeur té, mais on a foutu mbongo. Nda cause on a valeur. Et loko yo fele, ils a la valeur té. Ba le bibi tumba na biso za contre domination. Le lot internet des autres dominés. Olandi film mo internet ba chaki ba sili yo po mami ki ba sili. Mais muto a che ba sili wana. Aza peut-être Rihanna, peut-être Céline Dion, na ba sili wana zo beta concert ya 2-3 millions de dollars. Zo ande na ba pays développé le col en Europe, ba na ba sili la 2 semaines. Et tant que tu as sili wana, ayeba zo beta concert mo gagner 2 millions de dollars. Et tant que tu as basile, tu as médecin. Ayebi que ce qui a le basile, à côté de qui s'est mort en misu. Yo beta rasoye nzango na quartier ba yebi okoto zi basile o mamiki. Okomota le roi pigeon. Nyo so na rapose libala. Siko bando tia basile ozi komene libala. Bando pakola ba saboter lomine zikiyo. Finalement, ezani ni ma sœur. Tala, au moins Bible dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Les pamboli en Zambé ne tombolak, ne pesaratimia. Balobi to domination internet ezana bolumbo abatuna kati ezapena Bible ezana mamagito. Mokomona mutumbi macheba mega continue internet patala ga bolumbo abat. Mais yo mo zana mutakala tala no mutakala na yo. Olembi ko tala mutakala na yo ya batundo zo tala. Après aucune église ozo sambe la paix. Si vous avez mon peuple périt faute de connaissance. Tant que mon peuple là, païen, les chrétiens. Ensemble, tantôt plutôt, à bon la mouté, makam. Même le pasteur, bana makam.
bayembi na ba makango. Finalement position na bino eza ndenge moko na ya ba pakano. Même avantage à mon pakano akeli felo na sa azolia batige azolia biloko noso. Maintenant yo za ndenge moko na ye okomi ni ya nzambe ni ya satana. Changer position na yo. Yo muto zobela. Lelo ozo nyokwama. Mais il y a des fois les ozobela yo moko ndo yibaka. Mais l'air yo yibako yebaka to robela. Lelo tikali na bana ba nyokola yo. Pour la nini omiliaka dot no yo moko na ba terrasse. Ozolia ba tige ya ba papa bana na lelo papa bana ba lenga pe ba tige 3 botisi yo mwana. Akimi futa ba tige yo liaka ya papa na ye, futa yango bokola mwana. Changer position na yo po eza tarte. Luka longa nzambe. Kutana na basala nzambe ba ote ya yo vérité. Ndenge biso to ote ya vérité ba flatter ote voyager bala bota. Nga ba te nga vie ya sanctification. Na tamboli na vie ya sanctification, lelo na tamboli ba payer bili. Pourquoi? Ba te ya nga vérité. Vérité soit ka vérité libéraka. Ba lobi tozana combat contre l'autorité. Yango moni na 2 Timothée bazoloba. Je vous exhorte avant toute chose à faire des prières pour tous les hommes qui sont élevés en dignité, pour le roi, pour la bâtonnoso, pour l'autorité aux hommes wana. Yaya, ce qui le sambote au salama malamti. A nyo comme na chômage, le lo ba nommé, abali komi dédommager yemoko, na mbonga Congo, na mbonga ba population, nde ba mbonga ya zotonga bandaku na ye. Ce qui yozo c'est la ba promesse ba homme politique. Ozo c'est la promesse ba député. Banda tikela yo polo, azo c'est la jour de l'élection ko zalaka l'histoire yeli yo polo na mungwa. Mais ça na tata mokoleri yozo la ya zawana. C'est Jésus de Nazareth. Abenga liwana komba pungi. Abenga mobola na komba mozui. Makamba sale tikale invariable. Mal ezo chola côté ke na keton na kate, côté zo ute ka ukakati. Na livina yamba quelque appel. Na sambela pona bandeko oyo bazali na ba problème. Na sambela pona yo mais na koyamba yo jeudi. Bazo tchela biso publicité ya jeudi miracle. Ezaka ka quelques ba secondes. Jeudi ne na koyamba batuno so bazana ba ka yelanga ba kanyo se sika sanctification eza nde sika miracle ezalaka. Et sika vérité ezali nde sika miracle ezalaka. Bible le bina ba passe na biso atidi liloba pe lilobe kangolaki. Bazo tchela biso publicité ya jeudi miracle to tikali rien que na 7 minutes après publicité ya jeudi miracle 6 minutes tikali na oyamba ba peine. Yo muto za na hôpital, yo muto banda ba faire, o banda ki kotala ke ko kende liboso sans zambe, o associer nzambe na sambe la pona yo. O mona miracle o témoigner, o comme partenaire na ngana commune mususu, o comme partenaire na ngana pays mususu, o comme partenaire musala nzambe na ba province. Tozola na publicité et yo tia déjà ba crédit na yo, tia déjà ba crédit na yo. Nazo yamba quelques appels na sambeli pona yo. Jeudi nde nazo yamba na église. Jeudi miracle. Mutazo bela minga ngabalobe silipo na ye. Ye la biso ye jeudi. Yo mutu balobi yo ko baraka lisusu te ye la biso jeudi. Yo mutu sala ki ndumba mibali basundola yo yaka jeudi. Obongo la motemo ya Yesu nkolo pe mobikisi omona bikamwa na yo o témoigner. Nazo zela publicité oyo ya jeudi miracle au mona yango. Habitants de Kinshasa, Brazzaville et de ses environs, ceci vous concerne. L'église La Seconde Vie et SV en sigle que dirige l'apôtre Papingemu vous invite à prendre part tous les jeudis à des consultations prophétiques de 12h30 à 15h30 et des cultes de combat et délivrance de 16h30 à 19h30 dénommé Jeudi Miracle avec comme thème la Bible parle comme orateur principal l'homme de Dieu, le prophète, apôtre Papingemu, la sagesse du pauvre. Venez palper la main de Dieu, car l'Éternel écroule tes ennemis et délivre tes fils. Adresse, avenue Abouzi, numéro 4, quartier Massangou, commune de Mongafula, référence Matadi Kibala à Rembinza, Mama Mobutu. Cordial bienvenue à tous. Tala, nazo yamba bapel.
numéro na biso ezawana na oyamba 4 et 5 appels tous sur na minute pensate tu as 6 minutes seulement numéro na biso ezali 081 59 78 263 081 59 78 263 mosusu ezali 089 13 12 940 089 13 12 940. Bien-aimé dans le Seigneur, Nazali Koyebisa, toujours il y a ma premier appel. Allô? Ozo bela nazo sambela pona yo, mais ce qui moyen zali jeudi oya pona yambaka jeudi église ngwa nozo mona na ko sambela pona yo nzamba ko sala kombo ezanani? Ovandi wapi? Ozana masina sala fort jeudi na yamba yo nazana matadi bala na munga fula esika lobiko ezala ka musika te zwa ba adresse nyonso obengi na suka nazo sambela pona yo. Éternel Dieu na pamboli pour na bikisi na kombo na Yesu na sambeli pour na ser na ngai abika na kombo na Yesu tika malade za la musika na ye na kombo na Yesu a Nazareth amen. Na rozela yo jeudi na osambela lisusu pona yo. OK. Na ndenge tozoloba tozali ko sambela pona bandeko noso bazana ba problème. Au moins que ozana ba problème ezotumisa yo. Otambusaki vino na ba calcul na yo. Mais Nzamba zolo ba change ta position et Dieu changera ta situation. Kozala ndokia vina yo te. Tozo yamba appel. Allô? Ah. Bonjour. Allô? Zala musika ya TV, allô? Obengi biso na rompe ngaba. Olingiza masala onini? Frère na biso na rompe ngaba nazo sambela pona yo malgré okatani, mais soko leki jeudi l'église ekozala esengo makasi. Nzamba lola na pambu na sambeli pona ndeko na nga na rompe ngaba. O visiter ba faire na ye akende liboso na kombo na Yesu amen. Nazo yamba appel mosusu allô? Allô? Oui. Nazo yoka yo. Oui. Ovani na selemba oza pembeni na matadi kibala loba problème nona sambela pona yo. Nazo sambela pona yo mais jeudi ba mema yo comme en église. Tozana matadi kibala. Oyoki? Nako yamba yo jeudi mais nazo sambela siko pona yo. Zamba lola na tiki papa na biso na selemba na maboko na yo. Bible zoloba si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Zambe na telemeli douleur noso est diminué na kombo na Yesu afin que jeudi aya amona bikama na ye na kombo na Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, jeudi, nazo yamba l'église. Yo oyo raté okolanda biso vendredi, soko raté déjà jeudi, dimanche yaka l'église. Tozo sambela nazo te yo nzambe histoire te. Nazo te yo nzamba lokotanga moko dalemneya, asali nazala o nazali. Nzamba kosingata okosa yo te. Nzamba tika kana nyongwa mutu te, nzamba za maigod te. Po pesa mbongo amela yo, nzamba za bindo te. Nzamba za ba gouvernement ya mokulité. Oyo ba ministre belé ba premier ministre ba tika ba discours, ba sala ba discours oyo ba tosa ngote. Mais nzambe soka lobi yo otomama. Ata ba to ba che ba kali yo otoma. Ata ba to ba peso maladi moko incurable. Nzamba na ko pambolo. Amen. Allô? Ah, n'est pas katani. Ok, tout ça déjà na suka mission na biso. Na tikali presque na 1 minute émission déjà ici. Yo oyo ozalaki na crédit ko benga biso te. Mamero ezawana benga même après émission. Jeudi nazo yamba na église. Yo moto ko raté ko ya jeudi
so la biso vendredi oye dimanche na tongo église eza na matadi kibala so komika na matadi kibala oh là là allô oh kombipete benga ok église eza na matadi kibala so komi na matadi kibala otuni ba moto oye kendaka mama mobutu bakite sio na rebanza so komi na rebanza otuni église ya nzambe oyo apôtre Papinge Makamba ke église la seconde vie o mene vie ya sika Pierre atuni Yesu to landi o tokozwa nini yo solobi na siècle présent bokozwa au centuple na siècle à venir bokozwa vie éternelle ce qui na siècle présent tozwi au centuple te tokozi mokilité ore argent eza ya biso ndeni tozela lola il faut wana sena mutozwa ba mokili bamona ke toza na nzambe allo ok toza na suka émission na biso nzambe azwa lokumu na pamboli ndeko na nga azalaki na régie na pamboli ndeko na nga azalaki na nsima kamera nzambe alola apambola yo oyo ozwi biso na retard bengaka na mamero changer position na yo nzambe akochange situation na yo nzambe alola apambola bino journée na bino ezala favorable na kombo na Yesu ya Nazareth amen. Akolongisa yo